C'est de bien là. Ah, Yesu. Pourquoi tu as la porte, on la place pas comme il fait l'ordre? Oui, tu as la cimetière. E estamos aqui reunidos hoje, não por um motivo de alegria, mas por um motivo da tristeza. Como os filhos de Deus, amor é um benefício, mas uma coração difícil de conseguir aceitar. Vamos calmar um pouco, por favor. Vamos calmar um pouco, por favor. Por favor. Do sommeil à passer le voyant commencer. Oh, comment sans qu'il est comme com muita dor. Zamomaya, passe macassi.
Mas voltando na Bíblia é um caminho que para todo mundo se Cristo voltar. Mais kozonga na Bible eza nzela moko mutu nyonso akoleka soki Yesu nana oye te. Que é algo que nós devemos aceitar. Ezali acte moko biso nyonso tosengeli kondima. Podemos perguntar a Deus, Deus, por quê? Toyei kotuna Nzambe mpona nini? Deus, por quê? Nzambe mpona nini? Mas a soberania de Deus é em cima de tudo. Mais souveraineté ya Nzambe eza likolo ya nyonso. E tem momentos nós como ser humano, ninguém sabia que o irmão pode dormir hoje de como que ele está. E lokola bato tondimaki te kende wakoki kolala lelo ndenge alali boye. E ninguém estava esperando isso nesse período. Mutu te ande kozela yango na mikolo oyo mpenza. Nem ele mesmo esperava isso. Ata ye moko mpe nazelaki mpe yango te. Ele poderia dizer que eu fui no hospital, saí, estou bem. akoyolobaki nautaki na hôpital nabimi deja naza malamu. Mas Deus tem tempo determinado que Ele prepara tudo. Me Nzambe aza na ntango oyo abongisa mpona makambo E nyonso. razão pelo qual hoje nesta manhã, E yango ntina tozwami na oyo esika através desse ato, na nzela ya likambo oyo leva a lembrar, a pensar, a refletir muitas vezes na nossa vida. emema biso kokanisa malamu likolo ya bavi na biso. Porque a Bíblia diz, Po Bible elobi boye nós somos passageiros aqui na terra. biso toza baleki nzela na se na moi E somos também estrangeiros aqui na terra. e toza mpe bapaya na se na moi. E entre aspas, o Brasil não é nossa terra. E kotala mpenza mpe Brésil eza na mboka na biso te. Mas também esse mundo aqui não é nossa terra. E mokili oyo mpe mobimba eza na mpe Nós mokili na biso somos te. passageiros e somos estrangeiros aqui na terra. E biso nyonso na mokili ya se toza baleki nzela mpe toza bapaya. Quando chegamos num lugar como esse, E ntango tokomi na esika ya boye aqui nos leva a gente refletir um pouco sobre essa vida. ememaka biso mpena tokanisa moke na bomoi na E biso. esse corpo aqui não vale nada. E nzoto oyo eza mpena na litombo Eu makasi. posso bater perto, Nakoki kobeta tolo lelo posso dizer que sou eu. nakolobake ngai Olha o último tempo que Deus nos faz. etala ntango ya suka yango longola E o sika. Eclesiastes diz o seguinte: E mokanda eklesiase elobi boye ninguém é o dono da sua própria vida, nem só pela vida que ele tem. motu moko te aza nkolo ya pema to ya bomoi na Ele ye. diz que a vida do ser humano, abi bomoi ya moto ele foi refletido como uma flor. eza lokola fololo. E a flor hoje pode brotar. E fololo lelo ekoki kongala eboti. E quando a flor brota, pode ir brilhando. Ntango ebimi ekoki kongala. Mas nós cortando a flor soki tokati yango e jogando, tobwaki ela yango vai murchar. ekolemba E na a flor não bo. vale mais nada. E fleur eza so na litomba Como te. nossa vida, lolenge moko na bavi na hoje pode biso estar brilhando. ye nakoki kongala. Posso dizer que eu, ye nakoki koloba posso ngai dizer que eu sou fulano, nakoyeba ngai nazaki sou ngai pastor, ngai naza sou paster quem que eu for. ngai naza oyo nakoki Posso kozala brilhar. nakoki kongala. Mas quando Deus tira o fogo da vida, ntango nkolo alongolaka pema na a bomoi gente murcha e biso tofinanaka tolembi e acabou. esili mpona E biso. hoje nós estamos aqui lelo tozwami na oyo com muita esika tristeza, na mawa mingi dizendo que Isaac foi. koyebaka ndeko isaki Mas a Bíblia diz o seguinte: bible elobi boye alegria esengo nas pessoas que dormem com o Senhor. na bato oyo balalaka elongo na nzambe. Porque se nós dormimos com o Senhor, soki olai elongo na nzambe temos esperança oza na espoir que amanhã, lobi quando a trombeta soar, etango kele kobeta nós vamos ressuscitar e biso e tokosekwa ter novo encontro com Deus. epo tokutana nkolo Eu yesu. queria que nós vamos se refletir sobre nossas vidas. to elobi Há tempo para todas as coisas aqui embaixo de terra. eza na ntango ya makambo nyonso na se na moi. Há tempo de nascer, eza na ntango ya kobotama há tempo de morrer, eza na ntango ya há kokufa tempo de casar, eza na ntango ya há kobala tempo de terminar o eza casamento, na ntango ya kosilisa libala há tempo de colher, eza na ntango ya kobuka há tempo de espalhar, eza na ntango ya há kopanza tempo de recolher que se foi eza espalhar. na ntango ya E kokongola nyonso tudo tem panza ke tempo determinado para Deus. likambo nyonso eza na ntango esengeli E mpo na nzambe. ninguém pode dizer que eu sou eterno aqui na E terra. moto akoloba te ngai naza seko na seko na se na O moi. único eterno que nunca morre chama-se Jesus. moto kaka akufaka te aza eternel kaka yesu kristo. Nós todos somos passageiros aqui na terra. biso banso toza baleki nzela se na E moi. aqui, através da morte do nosso irmão, nalingaki na ntina liwa ndeko na biso oyo através dessa morte, na ntina liwa oyo na nzela liwa oyo, aqui nos leva a refletir um pouco as nossas vidas. emema biso kokanisa moke na vi na biso. E hoje é dizer, lelo ndeko eze amanhã pode ser qualquer um de nós. elobi ekozala moko na biso kati na biso. Senti muita tristeza, toyoki mawa mingi porque Isé não esperava ficar aqui no Brasil. epo te ndeko eze akanaki kotikala te na Porque mboka tinha o seu destino, onde que ele estava preparado. azalaki na destine moko ande kolinga akende. Ele disse que não, deixa eu ter que ver a minha família. abe esengeli akende omona libota na ngai Não vi a mulher, amoni mwasi não vi te mais o filho. amoni su mwana te Terminou aqui. makambo
makambo esukia termine qui esukia nous voyons image d'où comment je vais akokende sikomona bango et il lève un tir reflète pour que nous ça se vide yango esengeli tokanisa il mokela croit que nous vivre tango toza na bomoi pas moi na côté mo di Deus totambola na kobanga parce que nzambe sommes passagers qui na toza balekinzia na se na terre na ino lugar mabele eza mokili nakoki kobeta to terre qui est mia mabele ya ngai ninguém dono da terre moto moko toza koloma toza balekinzia on a espérance nós temos espoir moko toza nango nós temos Jesus que nos vive soki toza na yesu kati na bomoi na biso pode dormir hoje ndeko eza kolala lelo vamos dormir lolenga alali daqui a pouco ntango moke ele vai ficar sozinho ya kozala ye mas temos um melhor amigo mais toza na moninga moko malamu nunca nos abandona ye atikaka bato nunca vai nos deixar ya kotika chama Jesus Cristo kombo na yesu quando ele vai ficar só ntango ya kotikala ye moko ele ficará com ele ya kozala elongo na razão pelo qual nesta manhã raison wape eu pa quero que nous refletissions nalingi moko mpe mosusu akanisa sobre moke tua vida ntina bomoi como na ele está sobre diante de Deus olenge nini vino eza liboso na os amigos que moravam com Isé ebandeko bandeki kozala elongo na ndeko eze e eles vão chorando agora bango bakolela sikoyo mas quando vamos chegar no buraco ntango tokokoma na libulu o último ato que vamos fazer acte asuka bakosala vamos pegar areia kozwaka e mabele jogando kobwaka vamos dizer koloba ou ainda que a moto kende malamu acabou aí esili para nós se separarmos mpona biso mas tem tokabwani um amigo mais eza na moninga moko malamu nunca nos deixa ye mokolo moko tatikaka biso chama-se Jesus kombo na yesu kristo a minha alegria esengo na ngai não posso dizer que irmão foi no céu nakoki kolobaka te ndeko ake não likolo pode dizer que irmão foi pro inferno nakoki koloba te ndeko pake mas a minha na alegria esika pasi o esengo irmão na se ngai consertou domingo com Deus eye azalaki concentré dimanche elongo se na consertou domingo com Deus abongisaki elongo na ele nzambe disse que pastor querendo comunhão com Deus alobi mobateli mpo ate naza na bomoko na nzambe na ngai comunhão com Deus naza na bomoko na nzambe isso na é a coisa ngai mais importante eloko ezalaki motuya é nossas vidas vi na biso não vamos perder essa oportunidade tokoki kobungisa opportunité oyo te vamos colocar esse amigo nessas vidas esenge totia moninga oyo kati na mitema na biso moninga oyo nunca vai nos deixar mokolo moko ta kosukula biso mokolo moko ta kobwaka biso eu creio ngai naza na kondima dia mokolo moko quando a trombeta soar ntango kele kobeta vamos se recontrar de novo tokokutana susu vamos vê-lo de novo tokomona su porque a ndeko Bíblia diz po makomi que eu elobi morri com Cristo oyo akufi elongo na não kristo morreu akufi te está dormindo alali kaka dia vai acordar mokolo moko é essa akolamuka grande esperança que nós temos yango pene espérance oyo por que essa tozala esperança wana porque espérance nosso oyo Senhor Jesus Cristo moko na biso yesu ele foi o kristo primeiro exemplo akendaki Ele venceu kozala a morte. exemple ya liboso Ele alongaki ressuscitou. kufa Ta vida para asekwaki sempre aza bomoi ya libela na libela nós também mokolo moko mpe biso vamos perder tokosekwa a vida eterna tokozwa bomoi na Hoje, seko esta manhã na ntongo ya eu lelo refletir sobre nalingi a moko sua vida mosusu akanisa moke nós não temos oportunidade de conhecer esse amigo Jesus ndenge toyebi mpenza moninga malamu yesu kristo irmão se você não tem essa oportunidade de soki conhecer yo oza na opportunité na okutana na ye te pode confiar na tua vida hoje esengeli yo ebenga ye na bomoi na se yo você conhece ele soki oyebi ye vamos pedir para nos ajudar senga ye asunga para nos yo caminhar mpo totambola junto com ele elongo na e ye daqui a pouco na ntango moke vamos tirar o corpo tokolongola nzoto vai awa enterrado tokende a kunda nossa esperança espoir na biso alegria esengo de quem que dorme com oyo Cristo alalaka elongo na nkolo quem yesu dorme com Cristo alalaka elongo na nkolo não yesu morreu akufi um te dia vai acordar mokolo moko vai akosekwa da vida eterna mpo azwa bokonzi e ya nesta likolo manhã na ntongo ya lelo vamos refletir um pouco esenge tokanisa refletir moke um pouco tokanisa moke aquele essa morte na nzela ya liwande Vamos, Deus. tobondeli nzambe Oh, mais perto quero estar, meu Deus, de ti. ainda que seja dor, me una a ti. Oh, mais perto Quero estar mais perto, quero estar mais perto, quero estar, meu Deus. suka ya bomoi na motwe yango bakumisaka te soki moto nakufi te po toyebi te basekele nyonso ekobima yango
balobaka te soki moto nana kufi te po toyebi te basekele nyonso ekobima liwa eyebi mbongo te eyebi bapokwe te eyebi babalani te ezalaki na roi moko très puissant sur la terre azalaki na mwana na ye alingaki mingi kombo na ezalaki re soleil alikaki ete soki akufi ifale mwana oyo ayingela na bokonzi na ye mokolo moko balali mpe balamuki mwana oyo akufi o liwa eyebisi mabe soki liwa ebaki mbongwe ebawa bakufaka te barishe bakufaka te papa oh liwa eyebi kolata te eyebi honere te o eyebi bolamu te eyebi nyonso te o eyebi se mabe yaya Yangombe Satana oh liwaye Yangombe Lisumu oh liwaye Yangombe Satana oh liwaye Yangombe Lisumu oh liwaye Yangombe Satana Neka bongomba ya kupaki te ya wilingonda kupaki te o ndeba musicien bakufaka te o soki liwa ebaki kote ya e neida usa kupaki te aedi na bala kupaki te o ndeba te bakufaka te bandeko o liwa eyebi elaka te eyebi konseye te o eyebi se mabe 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 oh baye baye biye na bango na bango ni banta ese biliwa oh baye biye parce que le salaire du péché c'est la mort. Oh ndeko na ngai kanisa bango yo nyonso bakufa ye oleki bango na mbongo te oleki bango na kolata te oleki bango na kipeko te oleki bango na kolemba te ezali sema wana tata sape o aya sokili wa ebaki mikumba bandeko
koma moto na esengo mpe okolonga liwa oyambi yawe oyende bomoi ya seko pambola babola mobali ya libala ye pambola babola ayoyoyo kumama yawe ayoyoyo kumama yoshua mashia pambola babola kona ndako na mobolai sekolelai na famille oriche na mobola lobi solo e nani akoyoka ye riche aloba bakobeta maboko e ata lobi lokuta bakondima ye wete mongo edebi ya mitema babwa yesu enangonga moke tokotia nzoto ya ndeko ya kozonga azopesa toli na biso tozwa tokanisa moke na acte esalemi tokanisa bomoi na biso eza mpamba tozotala lokola balongoli batie bazotunda lisusu ezolakisaka toza na valet ntango toza na bomoi ntango okufi A tua vida já não é mais nada. E bomoi na yo eza so na litomba te. Mas tem um amigo que nunca nos deixa. Mais eza na moninga moko atika ka biso te. Daqui a pouco nós vamos embora. Biso tozokende na tango. Mas aquele amigo vai ficar com ele. Mais moninga malamu wana kotika elongo na Jesus Cristo. Yesu Cristo. Por isso que eu convido os irmãos. Na yango nazo benga bande. Para nós refletir um pouco sobre nossas vidas. Tokanisa moke na babomoi na biso. Se não tem esse amigo na tua vida. Soko zala moningo te na vida na yo. Convida esse amigo Jesus. Benga ye invité na bomoi. Entra na tua vida. Akota na bomoi na. Ele te guiar. Po ya tambusa yo. Amém. Amen. Vamos orar. Tobondela. E com os olhos fechados. Biso na biso kokangama makanisa kwa Nzambo yo Nzambe malamu. Nzambo yo Nzambe malamu. Nzambo yo Nzambe malamu. Nzambo yo Nzambe malamu. Oh Nzambo yo Nzambe malamu ye. Nzambo yo Nzambe malamu. Nzambo yo Nzambe malamu. Oh Nzambe na tela kamotema. Nzambe na tela kamotema. Nzambe na tela kamotema. Nzambe na tela kamotema. Pai, rendemos graças a ti. Kolo topesi matonde pai Porque na cumpre tua palavra. o malobano ekokisami. Pai amado, Kula na bomo. a minha oração, Lusambo na ngai. conforta a família. Ko opesa esengo na libota. Dá força na família, Pai. Pesa makasi na libota. Em nome de Cristo Na Jesus. kombo na Yesu Kristo. Pai, nos ensina Lakisa biso. a andar segundo o seu temor. Otambola na kobanga yo. Para criar em nós Pote tosala kati na biso. o teu temor. Kobanga yo. Pai, Kolo te louvamos. totomboli. Te agradecemos. Totomboli yo. Em nome de Na Cristo kombo na Yesu Jesus. Kristo. Amém. Amen. Toyemba loyemba moko poto tikande kona biso. E vamos cantar o hino e Nous vamos commis nzambe parce que nzambe akokisi mokano na ye. vamos louvar Deus porque Deus toloba te ko concretizou. mokano ya mutu soki nini te. Não é a vontade da pessoa, mas a vontade de Deus. Abelaki na hôpital pendant un mois nzambe apermettre kufa. Porque ele adoeceu um mês no hospital, Deus não permitiu para ele morrer. Abimi nzambe apermettre kende. Ele saiu do hospital no estado boa e depois morreu. Yo to banza merci. Depois vamos dizer somente obrigado a Deus. soekobima yango balobalobaka te soki moto nanakufi te po toyebi te basekele nyonso ekobima Quand même inde tolakisi bolingo touti kokunda ndeko na biso ise kolo apambola bino nkombo ya nzambe ekumbama mpe nzambe akanisi na biso mingi amen botindaki biso $600 epesaki lokola 2224 réage ya mboka na biso awa ok biso communauté awa bandeko kata ya yesu kristo bandeko kata bafrene kata na krist tosalakisi $800 epesi lokola 2595 réage ya mboka na biso ok na 2595 réage wana na ya bino tofuti na matanga na mort 4000 réage ok na 4000 réage wana tozwi 2220 ya bino oyo botindaki $600 biso tobakisi 1780 ya biso awa ya réage na biso epesi 4000 tofuti kuna tozwi 400 réage ya biso awa tolue biso totokundila ndeko ise na makambo soki keliki
totikali longo na mbongo ya biso à 415 reais ya moyo. Et ça, voilà, Et ça va 100 dollars. Ok, par maneka ce mec il y a Isé. Tu expliquer par maneka ni mon combien d'arrêt. Tu ne peux pas. Mbongo famille Isé tiré 600 dollars. Et 2124 reais. Papa ça pas dans le mbongo ya kupovati. Ya mwana za pas kocha. Papa ya mwana. Mikano se bembe do kundeli era charge na ye. Tu dois prendre la chambre. Ok. 2224 reais. Faire la normale 4 reais. A bengala liquidation. Et tu as 2220 reais. Na 2220 reais. Biso a vendre pour de Jésus Christ. To kangisi 2595 reais. Na 2595 reais. To 1780. To bakse pa na yokuna. To fute moto na 4000 reais. Facture ngo ya ngo. 4000 reais to fute moto wana. Papa amaleki. OK. Na mbongo na biso etikali a. To longoli 4 reais. O to nouvelle bis. On va tout couper ici. Et tu as dit 415 reais. 415 reais, tu vas tout plus dans le monde. Les gars, ils étaient aux États-Unis à Bengi à 100 dollars. Tu as mis chez vous, il fait la zara. Tu vas aller sur votre nuance. À Bengaye, Mungue Sanini et Zong. Soit dit que Zong, mon ami Kumbaye. Je te fais clair. Nakaye, nous ne sommes pas au Nayo, nous sommes à la première fois. 415, Yaman. Ce qu'on dit dans Maman Isé, ce qu'on dit dans Moshnaye, ce qu'on dit dans Moutamout, Kumbezaye. Merci. Parce que tu es là, mbongo tozali awa baba mikolo baba kobomezanga mukunda nga mbute oya kufia waza ndeko na biso soki lelo ngombe ezala te na site ngo suka mbe po president le Brésil soki okufi lelo ebe mezonga te même mbongo ba star bakufa na mbongo soki okufi na tongo bo zaka wana bolekani bamoke okunda yo les autres grâce chance ya pasteur soki akendeki te bele bingojo tomoyo wana sa ko bakundi mais on va passer sur place à suivre un message oyo ya on les deux ensemble les bota oyo to connaît nous tenir mundakunda makabiso ko en Afrique oyo ni salami awa to bisinza me merci parce que soki motema mo les agité mais tout ça défité en casse na malobe keneki liboso bati na bongo $600 ya on sali payer awa ça 225 oui mais voilà on a ezali bien parce que on a les botos zali soudé dans la table zali awa to sangana keneki force ba salami awa mais quand vous allez témoigner parce que makambo ebemeliso ezali bato baza sur place ba yo kaneli kamazo lekela ne passer dos akile bana tabini nyos ne ezali za juste nyos salami déjà mbongo batina to moyi batina so mbongo parce que so bitu za out za mebali ne bango batina mbongo wana oyo salami awa ezali ngana bisinza me merci bon oyo ezikali awa za na bato ba yebele awa bana to bengi 6 to zongi ba moza bonza le sola kati parce que mbongo faut son ba secret bato ba mela moko azonga parce que tout temps les banato motoya 6 muta de jeunes azaki te projet makamba awa so salaire OK retard bakundi pe Charles to luki plan moto autant motambla wana to zuite dans to sa place 10 minutes moto ko côté le côté ba ko ba bemuso c'est mon toi et c'est le côté ba le ndimso to Charles pour ne to gagner retard et le ça parce que sur côté de ma place to biso to moni Charles qui nous était pas comme ça pour le temps exact tous les bandes tous les blessés les bandes mais oui salami na président merci donc bon oyo parce que baso ma secret tous autant pour penser à